Sarah Tola TV. Oh, mais si on a biso vie aki libala. Ah. Aki libala. Aya sute. Alobaki yango na ba émission na ye. Donc aya sute. Ah, aya sute. Sute. Ya tiki. Mais ya pe nzoto ekoli. Ake kaka. Voilà nzoto ta bordure. Ah? Otutani ya mokie kota bordure à gauche na wana. Sarah Tola TV. Soki moto moko, artiste moko asali voyage awa na Congo, retour nango ezalaka toujours ba problème. Nayebi te analyse nini okosala mpona voyage ya Mama Top. Bon, justement, omoni bato mosusu baza, babengaka bango, tobengaka bango badongola miso. Ce sont des personnes oyo na motu na bango batie ke ye moyen avancé eza te. Donc ça dit, bato na pensée na bango batia déjà mwa limitation mo epa na yo. Sarah Tola TV. Baobeta na Marie Belle. Siko na kati ya liste wana, oyebi eloko esalinga mpasi eza, namoni batie mpe ya Lule. Ya Lule nabi, ya Lule est ce que akozonga? Sarah Tola TV. Lelo, les artistes et comédiens se déplacent de Kinshasa pour aller Paris, Belgique, babeti concert to spectacle. Bref, basali spectacle na bango. Entrée, basilisi, bazwi babillet na bango, bazongi. Donc eza eloko esalanga mpasi parce que ye mwa retard. Sarah Tola TV. A kilo Mama Top aza parmi ces grandes ba grande personnalité ya théâtre ya mboka na biso. Mama Top, elle figure là-dedans, je crois. Figure ya Mama Top déjà seulement eza figure moko ya monene, ya monene, ya monene, ya monene makasi. Sarah Tola TV. Akei Côte d'Ivoire parce que mosala moto ebengi ye. On ne peut pas ajouter et rajouter les insultes na place wana. Sarah Tola TV. Bato baolobaka Mama Top avoyage po azwi mobali, soki moto aferi, ngai nayebi te. Bango bakosaka makambo kaka nde bango balingi. En tout cas, j'encourage pas, naza maîtrise nango te afait. Sarah Tola TV. Mama Moseka abwakeli wana, abwakeli le ya nda ya jeton, semblerait qu'abwakeli sœur na ye vie ya jeton. Moi, je me suis posé la question, mais avec biso toréfléchissaka makambo ndenge mona bato nyonso te apparemment. Confort et proximité du service. Véhicule neuf, tarif accessible pour tous. Majabou Cab, votre solution pour vos déplacements. Majabou Cab, à l'heure, à la journée, réservation aéroport. Majabou Cab, votre solution pour location des véhicules. Majabou Cab, 085 435 00 00. Majabou Cab, location disponible via application Android et iOS. Majabou Cab, l'univers du confort. Sarah Tola TV. La chaîne qui assure, qui assure. Voyage to mpe mobembo ezalaka eloko ya esengo na bavie ya bato, na bafamille ya bato, mpe eza esengo mpona communauté na biso komona baartiste na biso, ezala artiste musicien, ezala artiste comédien, to mpe bandeko na biso bajournaliste, kovoyage, kokende kosala échange culturel na bamboka mosusu ezalaka likanisi moko ya kitoko et puis ezalaka réussite totale mpo na communauté na biso. Kasi eyopesa mpasi mpe mawa komona bandeko na biso baartiste comédien, à chaque fois soki azwi vol to akangi foto na aéroport ya Njili, oyo elandaka ezalaka bituluku ya mafinga mpe ya basujet ya lokuta. Actrice na biso Mama Top Wato aza koséjourne bongo na Côte d'Ivoire. Bon séjour à toi, Mama Top. Tomoni kokende ya Mama Top, voyage na ye ya pamba, bavideo ya pamba atiaki na aéroport, apostaki, eboteli ye baémissionnette na balive ya lokuta. Baboteli Mama Top na mibali ya lokuta. Mobali abengisi Mama Top na Côte d'Ivoire, est-ce eza ya solo? Mobali wana awuti na orchestre ya Ferre Gola, est-ce eza ya solo? Bandeko na ngai. Tokoloba baverité wana, tokoanalyser yango awa na kati ya émission oyo. Alors tokolobela lisusu émission Mama Moseka asalaki na Noko Yams. Mama Moseka parlaki sur makambo etali mabala. Libala eyaka na Poto te, na Kinshasa mpe libala ezali. Kasi émission wana ekotuta mpenza voyage ya Mama Via, etuti ekoti mpe toyebi te. Eske Mama Via, mobali moto abengisi ye na mikili ya Poto, to mpe akei na ye Poto, akei vacances? Est-ce Via akozonga? Point d'interrogation. Récemment autaki kolakisa biso mobali na ye, tomonaki papa aza moto abengisi ye na Poto. Est-ce mama na biso, Mama Moseka, abandaki kobwakela Vie ya Queen, babwakela to mpe eza analyse ya bafemme insensé? Tokodécouvrir yango na kati ya émission. Déjà de retour à Kinshasa, Madame Belvi Kondi azongi déjà. Et puis film na biso Indécrottable eza déjà disponible na plateforme ya Bellevue Télévision. Déjà lelo baokotisa épisode mosusu ya sika. En tout cas tozala wana ebele pour que tolanda film kitoko wana, bopartage. Famille libota, napesi bino mbote. Bocontinue kosala bapartage, bocontinue kotala bafilm. Le 27 juillet toza na concert na Stade de Martyr avec le pasteur Mike Kalambai. En tout cas bachrétien nyonso, bato bolingaka la bonne musique ya bana Nzambe, bozala wana ebele na Stade de Martyr, mwana mboka artiste pasteur Mike Kalambai. Le 6 juillet, l'artiste Fally Ipupa va se produire na LDLC Arena. Bawarrior, bameloma na bonne musique, tolingi sold out ezala ya solo. Bosomba babillet parce que temps etikali moke. Bosomba babillet, bovidele biso quelque place wana etikali, bolakisa force na bino. Eza façon ya kosoutenir Fally Ipupa. Et puis mutu nyonso aza Congolais afa soutenir Fally Ipupa parce que ye nde asimbi drapeau, mpe ye nde asimbi bâton ya commandement mpe image ya musique congolais. Voilà, et le 31 août, toza na Casino de Paris, l'artiste Fabregas Maestro qui va se produire le 31 août na Casino de Paris. Ba villageois, ba mélomane na bonne musique, je pense que bozo somba déjà ba billet na bino, bosomba ba billet pour nous soutenir mwana mboka na kombo ya Fabregas Maestro. Le 30 juin, fête de l'indépendance, l'artiste Diego Milito va se produire à Inde 3. Tozala wana ebele, babi fête indépendance tozalaka boring, mosala eza te, kayo eza te, cope eza te. Donc olovanda na palais, lamuka, olati bien, oye koyoka miziki oyo eza agréable na litoi. Donc bamiziki nyonso oyo olingaka wana, okoyoka yango le 30 juin na espace Inde 3. Alors le 30 août, toza na forum et formation de femmes entrepreneurs. La fondation Saratola akoformer 500 mamans gratuitement le 30 août. Lien ya inscription eza disponible te, okomeli biso na privé, tokotindela o lien o rejoindre, o intégrer groupe ya bamama. Alors jusque là toza 200 et quelques mamans, toza na besoin tokokisa 500 mamans pour que tobanda kodistribue babatch ya conférence et formation de femmes entrepreneurs. Alors, sans plus tarder, un grand merci à ma meilleure fan du monde, un grand merci na bandeko bolandanga na Top Max officiel, puis bandeko bolandanga na Sarah Tola Télévision, un grand merci à l'ingénieur Josué derrière la caméra. Et tozongi na régie et proposer biso image oyo et puis on se retrouve tout juste après. Sarah Tola TV. Oh. Bato baza na mbongo babelaka maladi ya mike te. Oh, nini yaya? Nini? Nini yango? Nalobi nini? Ata likambo tosala bato mpasi, yo tosala mpasi. Nalobi ke bato baza na mbongo balingaka bamaladi oyo ya makasi, mpo babi ke baza babongo na bango ekobikisa bango. Moto alingaka maladi? Serge, vanda na Étoile. A mwasi na yo. Navanda na ye? Oui. Motema mabe nini oboye? Je vous rappelle que papa yanga okufa te, oyo biso papa okufa te. Yo Nzambe. Ebomini boza banzambe, bolingo mboma mutu aza na bomoi. Bakotelo apa vie omona na hotel, bakotelo omona siko bakote baboma masasi, bakote baboma ye telinga te. Bino maboko bomana mpo na mbongo. Yesanso yeya. Pesa ye oyo, pesa ye. Bible elobi na Luc 8 43, Luc chapitre 8 verset 43, mwana mwasi oyo 12 ans ya kotanga makila, c'est que maladie oyo ezalaki maladie incurable. Oyo ozoloba ni oyo oncle na oyo afutela baklasse na ye ti. Kobeta ntango ya classe yango, classe nini ya malunga oyo nga atanga? Nalobi banota mama akufa. Siko soki yo otikala oza soki mama leki soki ozali mama kulutu soki ozosundola bando oyo. Tes avenirs de tes enfants. Tu seras où? Telema na telema na mbango moto 1 2 3 telema. Eh bagayar zero. Eh, atelema to mona bino si. Yo telema ete umela ete. Sarah Tola TV. Voilà, bauti kolanda bongo extrait ya film Indécrottable écrit par Bellevue Kandi la patrona Poutine à écriture. Mais ba titre oyo eza kosala nga matoyi pasi. Lokwa nazanga moko na plateau te, naza na noko Yams, nameka nanu kotuna ye indécrottable elakisi nini. Bonjour noko Yams. Bonjour Maman Sarah, bonjour na bandeko tout baotala biso, la communauté congolaise vivant à l'étranger. Merci encore une fois pour la confiance. Na fidélité, na attention bwana ngwa vers biso. Encore une fois, merci, merci, merci. Et joyeux anniversaire à une pote pour moi, Francine Mukuba, la diva, qui dit bonheur, Barbara Nzamba Bomba, yo abaxelo ebele. Aussi joyeux anniversaire à une grande dame que j'ai à moi l'occurrence de l'appeler Laurette Mansanka. Joyeux anniversaire Laurette la joie Mansanka. C'est à Chiluba et je crois na lingala to na français eza la joie to esengo. Joyeux anniversaire à toi aussi à Vali à Vali Ngomba. Joyeux anniversaire à toi Ngomba aussi, qui dit bonheur à toi. Merci beaucoup na bato tout ba otala biso baza tellement ebele bozu bipa ya Rolanda biso. En tout cas, je vous aime énormément. Maman Marie Tabora, famille Libota TikTok mobimba na pesi bino mbote bipa bozali. Aussi je vous invite la communauté congolaise d'aller sur YouTube, écrivez Bellevue Télévision, entrez à l'intérieur pour regarder nos films. En tout cas, pour vous film na biso, bokende na YouTube, bokomi Bellevue Télévision, bokoti kuna botala film oyo eza ya kolakisa biso Indécrottable, film na kombo ya Indécrottable, écrit par Madame Bellevue, réalisé évidemment par Madame Bellevue aussi avec son équipe qui est Caleb Congo et Gelor Kimbimbi, Tommy les Défendeurs et tout de suite Wheezy, bref l'équipe wana mobimba ya Bella Production. Félicitations parce que vous avez pu quand même réaliser cette belle histoire na kombo ya Indécrottable oyo eza écrit par Madame Bellevue. Je crois que bon otala déjà Indécrottable na ba français mosusu bato bayebi quand même elingo lakisa nini. C'est quelqu'un qui se reproche pas, c'est quelqu'un qui est irréprochable, c'est quelqu'un eza na ba synonyme indécrottable, eza na ba synonyme lokwa ba incurable, irréprochable. Donc eza bato balingaka kochanger te, ils ne veulent pas accepter leurs erreurs, ils ne veulent pas accepter leurs défauts. Bango bachangeaka pe te, batiake défaut na nga wana na kosala te effort moko te na changer, il faut nazala nango kaka. Donc Madame Bellevue, cette fois-ci, elle a décidé ya koloba na bato ya boye: bochanger bacomportement ya mabe, botika bozala barabi te. Nde bayembelaka biso: "Rabbi, ne changez pas, Rabbi, ne changez pas, ne demeurez pas Rabbi, laissez Rabbi à demeurer Rabbi." Et nous, nous sommes des humains, totikala bahumain, tochanger bacomportement na biso, tolongola bamaladi oyo eza incurable, bacomportement incurable oyo elongwaka te, totikala nango pour toute ta vie. Tobingana kokufa na comportement na nga wana eza kitoko mingi te. Voilà. Merci beaucoup noko. Na olinga tovanda mwa moke na Indécrottable wana. Je pense que tomekaki mwa otala mpe baextrait. Si. Ntango Madame Bellevue akomelaka biso bafilme, batitre ya makasi makasi boye, est ce que eza kodégénérer bafilme te par rapport ya compréhension na biso? Mpe oyebi ke toya bafrancophone te, ce n'est pas tout le monde. Neti nga nayebi mpe signification indécrottable te, il faut kaka quand même boexpliquer nga. Est ce que Madame Bellevue asatandaka te na batitre ke ekoki mpe koembrouiller mwa tête ya bato? Oyebi, batitre eyaka nango vraiment problème te. Soki totali mosika, okomona place moko, okomona film moko, titre nango Rambo 2. On ne parle pas de guerre, on ne parle pas de la libération de qui que ce soit, de quoi que ce soit. On nous parle de Terminator 1. Tomoni kaka na première aki a sauvé Sarah Connor, na deuxième aya comme luka boma esu Sarah Connor ango. Donc tu vois, on ne parle pas en fait du contenu indécrottable. Par contre, biso na ba film na biso, tolingaka vraiment titre ezala lié na histoire. Mais par contre, mundele asalaka titre makambo mosusu, histoire makambo mosusu. Donc tokendaka vraiment. Direction moko te na bango. Indécrottable déjà. Moi, je dirais, Madame Bellevue, elle a juste poussé sa manière de voir des choses, français, na ye, alingaka tia peut-être kaka na langage mosusu, parce que tant on atali dictionnaire, natangi yango, indécrottable, eza ba kombo moko eza masculin, féminin en même temps. Ezali synonyme ya ba incurable, indécrottable, irréprochable. Bref, c'est quelqu'un qui veut pas se séparer avec ses défauts. Ils ne veulent pas se décider alobaki na tika. So tobi toluka yango rapidement na Larousse. Je crois Josué lelo bordure eza te, parce qu'il y a quelqu'un qui m'appelait pour dire botika kotutela Josué babordure. Nayebi te so aza. Po aza na ye. Bon, apparemment nde bayebani na Josué. Pour soi ayebani na Josué te. Moi, je me suis posé la question: mais comment yoyebi Josué te, osengele pardon na babordure? Bon, après, je suis pas moto, je suis pas na besoin ya bordure. Bayebani. Yango bilonga na remarquaki na ah, seke bayebani na Josué. Lelo etongo omoni te. Na kamwe, eza parmi biloko oyo elekeli nga, indécrottable. Mare ayenga te ya biso soni. Ah, ake na biso mosika. Voilà, étymologie déroulée, adjectif, orthographe déroulée: indécrottable, qui ne peut être détrôné, déroulé. Synonyme indécrottable, synonyme indéboulonnable. Donc déjà, les gens arrivent quand même à comprendre quand on dit déboulonné et indéboulonnable. Donc déboulonner, c'est déjà quelque chose que nous voulons déboulonner et puis bah, bref, to fungola, soit to kanga, to boulonner, boule wana, boulon wana. Indéco indécrottable. Osala recherche nango. Nde place toza te. Parce que batitre so ezozala makasi boye, il faut en même temps koyedaka communauté, toyedaka communauté na biso. Voilà, étymologie, incorrigeable, incorrigible, ezali basynonyme ya indécrottable. Figure rare au sens littéral, qui ne peut décrotter. Figure de style, qui persiste dans ses erreurs, hein, ou dans ses défauts. Nde tobenga bango ba indécrottable, c'est-à-dire baza bato barésistaka na badéfaut na bango, baza bato bapersistaka na baerreur na bango. C'est-à-dire asali erreur, mais il accepte quand même que nasali erreur, il veut pas s'éloigner en fait na baerreur na ye. Nde dictionnaire Larousse abimiseli biso, alobi basynonyme ya le mot indécrottable ezali lokola incorrigible, moto alingaka bacorrige ye te, lui il a seulement raison. Donc lui, dans tout ce qu'il fait, il a seulement raison. Incorrigible, incurable. Incurable eza babiloko oyo ekoki olongwa te, c'est-à-dire so eza maladi, maladi wana eza incurable, ça reste comme ça, tu meurs avec ça. Donc il y a des personnes comme ça, aza mal bouche, il reste avec ça comme ça. Il y a des personnes comme ça, aza moyibi, atikali nango comme ça. Et puis il fait pas l'effort en fait. Il fait pas l'effort, le non, je dois changer ma manière de voir des choses, je dois faire ça, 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 ça. Non, c'est pas eux. Et à la fin, inventérer. Aller plus loin, personne qui n'arrive pas. Non. Orthographe déroulée, indécrottable, masculin et féminin identique. 1. Personne qui n'arrive pas à changer des comportements ou des caractères déroulés. Voilà, c'est juste ça. C'est quelqu'un qui n'arrive pas. C'est personne qui n'arrive pas à changer ses comportements ou des caractères. C'est bref, indécrottable en un mot. Nde Madame Balver baki bon, nga kal na mune na moni parce que encore tient na kaka titre film incurable. Encore tient kaka incorrigible. Mais atali akoki mpe kaka atya yango phrase mobimba oyo pour dire que quelqu'un qui n'arrive pas à changer ses comportements ou à changer ses caractères. Mais elle n'a refusé d'aller par tous ces quatre chemins. Elle a préféré du coup ya kotia yango indécrottable. Encore tia yango pe incurable, encore tia yango pe incorrigible, encore tia yango pe na ba figure de style nango mususu. En tout cas, félicitations à Madame Bellevie. Bandeko, botalaka mingi nde ba film, bozwaka yango, bopartagera yango. Évidemment, nayoki bamama Mita Dina awa ya déjà kala mingi te. Mama Carmel Mulumba, je te salue en tout cas. Et Carmel Mulumba, je te salue, madame, je te salue en tout cas. Et mama Mita Dina azoya mpe kala mingi te. Et la mama Chera mwasi, mama Claudine Bokatola ya Sylvine Joen Jolin yango nango ya aussi ya mama José Lusadisu. Évidemment ke bato mosusu balingaka kotala film kaka soki film ekomi okende vers la fin, justement vers la fin nde omona bato bakomi oki kotala sikoyo film, parce que amoni sikoyo ke aza déjà na 7 8 9 épisode na ye eza disponible, il peut commencer ya kotala yango, abosana histoire te. Mais moi, je vous dirais aussi, lokola histoire ekotaka nango chaque jour na 16h30, donc vous pouvez regarder aujourd'hui, okei na mosala, heure okozonga olali, demain okei mosala, ntango okozonga otali. Soki mpo koma idea na 5e, bon, mpo na bonne compréhension, dimanche loko ovandaka na ndako, obandeli yango banda na ebandeli ti na épisode oyo place okosukela, mpo ozela baépisode oyo ekoya. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup Noko. Explication ezalaki vraiment vraiment très clair. Alors tozongi na kati ya sujet na biso Noko, nayebi te voyage eza eloko moko esengo mpona baartiste na biso. Si. Je pense que oyebi ke mama Top autaki kovoyage, aza na Côte d'Ivoire. Komona baposte ya mama Top ndenge azalaki na aéroport international ya Njili, tomoni bandeko basali balive, babimisi basujet ebele à son nom. Nayebi te, est ce que mama Top aza na droit ya kovoyage te na bapropre moyen na ye? Est ce que mama Top aza na droit ya kovoyage te sur le plan professionnel? Et pourquoi soki moto moko, artiste moko asali voyage awa na Congo, retour nango ezalaka toujours baproblème? Nayebi te, analyse nini okosala mpona voyage ya mama Top? Bon, justement, omoni bato mosusu baza, babengaka bango, tobengaka bango badongola misu. Ce sont des personnes oyo na mutu na bango batie ke ye moyen avancé eza te. Donc ça dit, bato na pensée na bango batia déjà mwa limitation mo epa na yo, batie ke yo il faut ozala juste wana, okozala na droit ya voyager te, mpo so voyager, baomona ondire bango baperdre, yo gagner. Ah, donc il y a des personnes comme ça. Il y a aussi des personnes oyo baza bapervers, balingaka moto avancé te, etali ye te, moto mpe achôme te, etali ye te. Donc so en même temps ochôme, bakomoloba: "Ah, mais yango ye asalaka te." So mpe okomi osala bango: "Ah, mais ye bakomi osala su nde nini yango?" Donc baza wana, baza bapervers ba, en fait baoyeba te baosala nini, bayebi te balingi nini. En même temps bao se poser tant de questions, nde baproblème oyo toza nango lelo na société na biso. Bato baoloba mama Top a voyagé, mama Top a voyagé, mama Top. Ngai nayokai voyage na ye wana na asi nauta apeka epa na awa, abenga, tosoli na ye, puis voilà, na ye apprendre ke mama Top aokende Côte d'Ivoire na invitation ya baivoirien. Je crois qu'ils kozala soki Goute Boeri, quelque chose comme ça. Babengi mama Top ake kojouer uniquement, et surtout que eza voyage oyo eza voyage ya mosala, eza voyage ya mosala. En tout cas, on doit vraiment essayer d'être congolais. Et puis nayebi tomoni makambo eleka epa Gomez, ntango Gomez abengisi Xil Peshanga, bandeko na biso babacook bakomi okomela nani, producteur ya Gomez, ke oyo wana bobengisi aza star te, machin machin. Lelo oyo bakomi kosala même eloko. Mama Top avoyageaki Côte d'Ivoire, babandi kofinga, babandi kosala chantage na komba mama Top oyo, sans se rendre compte ke aza artiste ake kodéfendre d'abord nos trois couleurs, ces trois couleurs, rouge, bleu, jaune, premièrement, et deuxièmement, or valoriser culture ya mboka na biso, parce que c'est du featuring. Bango bako apprendre, parce que je crois pas que mama Top jouer ba scénario nyonso na français, eza na baplace mosusu akokotisa lingala. Alors bana na bango ya baivoirien, ntango bakotala, bayebi lingala te, bakozala na besoin bayeba place wana alobaki nini. C'est à ce moment là sikoyo culture ya mboka na biso to langue na biso eke kos'impose kuna, ezwi valeur kuna. C'est idem kende bango mpe bakosala. Mais so omoni na YouTube, okomona bandeko bandi ofinga. Je regarde mama Top azwi soki mobali moko, soki moto afere moko boye, moto afere moko, moto azwi. Na se poser la question. Je vais parler même avec Maman Top tout à l'heure avant de l'émission. Nayebisaki kutu tokotisa ata en direct, mais malheureusement ki alingi te, aza na, on dirait, na tournage. Mais sinon vraiment tolingi tozwa idée tokotisa ye, tomeka kosola na ye, toyeba ndeni aza, mais aza na tournage. Intention ya bato lelo ekóma koluka kaka ezala à défaveur ya bato. Bato nyonso bakoma kolinga lelo baza na langage na bango. En fait, regard ya moto wana ezalaka mabe, makambo nyonso ya moto wana ezala mabe, barelation na ye à son égard ezalaka mabe. C'est ça le problème aujourd'hui. Ngai kutu, mpo na nga, mata mpe naosepela na ye parce que alongwe mpema na milieu ya baémission, bamilieu ya babuzz. Bon, milieu ya baémission eza problème te, mais babuzz surtout, non, ozala mwa contre ye parce que nalingi aroule na kati ya babuzz te. Aroule na kati ya babuzz te, parce que aussi longtemps aroule na kati ya babuzz, bakobandaka kopakolaka ye babêtise, bakobanda kopakolaka ye kaka babêtise. Mato avoyage, ndako ne eza na macampagne, atiki bakoko na ye, atiki bana na ye awa. Donc akei mosala peut-être pour un mois, pour 2 semaines, elle va revenir. C'est pour revaloriser la culture congolaise. Et courage à Mama Top, et puis courage na baartiste nyonso. Et puis eza na bacomédien, bacomédien, je crois eza 14 comédiens bao voyager, baokende. Producteur mo moto amema bango, faki babeta na salle moko Maribel. Malheureusement efaki ezala le 14 ya lobi, mais bapusi yango ndenge eza. Anse moto akobeta wana, aosala spectacle na ye wana, Anse Luzolo Fantôme. Bacomédien bazali baokende. Après oyo baJérémi bakendaki liboso, bacomédien mosusu baokende, mais eza production ya Sule Kauka te, eza production ya moto mosusu. Mbala moko batripote bango date, date échangée, ekomi le 14 septembre, baobeta na Maribel. Siko na kati ya liste wana, oyo biloko esalinga mpasi eza namoni batie mpe ya Lule. Ya Lule, nabi ya Lule, est ce que akozonga? Eya bapami baquestion na mituna ke ya Lule akozonga, bayebisi nga akozonga. Ayiwa, ambulance mpe aza motu na nga, mais est ce que ambulance mpe akozonga? Ah, ambulance akozonga, mais ya Lule nde etiaki nga mwa bainquiétude. Ya Lule etingi nga mwa bainquiétude, mais espérons quand même que bacomédien baokende. Bamama Moseka, Ebakata, baza ebele, baza mwa bacomédien ebele oyo baokende kuna, baoya kodéfendre culture ya mboka na biso. Je crois nga nango mosepela sikoyo, mama Sara, parce que omoni na kala bacomédien bazali mpo bakende, fo bakende Zénith awera, bakei lokola baartiste, mais baartiste na deuxième position. Ah, baye lokola baartiste na deuxième position. Mais aujourd'hui, à cette époque là déjà, à Garawar to Boyeri to Gou, banda deya kobeta basali ya minene, bango moko baosala ba humour na bango. Mais biso série wana, omona La Duchesse, Vie de Loin, fo bakende na Wera Zénith, bapreste na concert. Eza mabe te, eza bien, moi j'encourage aussi. Mais problème ya makasi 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 eza ke lelo les artistes et comédiens se déplacent de Kinshasa pour aller Paris, Belgique, babeti concert to spectacle, bref, basali spectacle na bango, entrée, basilisi, bazwi babillet na bango, bazongi. Donc eza eloko esalanga mpasi parce que ye mwa retard, eye mwa retard. Eza eloko moko efalaki ezala mwa kala, mais lokola ye retard, on ne refuse pas, on a qu'à applaudir et encourager. Donc voilà. Merci beaucoup, Noko Yams. On n'a qu'à encourager, on n'a qu'à applaudir. Alors, kolatisa ye que azwi mobali na bato afere ake tala mobali, mobali nde abengisi ye. Est ce que Mama Top, kotala ye na carrière nyonso asali na réseaux sociaux, aza incapable ya komifutela billet mpona kokende na Côte d'Ivoire? Elle ne manque pas de moyens, justement. Mama Top aza star, aza icône ya monene na mboka na biso. Elle manque pas de moyens. Mama Top aza icône, aza kilo. Mama Top aza parmi ces grandes grandes personnalités à théâtre ya mboka na biso. Mama Top, elle figure là-dedans. Je crois figure ya Mama Top déjà seulement eza figure moko ya monene, ya monene, ya monene, ya monene makasi. Donc moi je dirais que félicitations à Mama Top. Et plus loin, je dirais encore que soki Mama Top abakende Côte d'Ivoire avec ses propres moyens, ça va pas poser de problème. Ça va pas poser de problème. Mais soki Mama Top, Akei Côte d'Ivoire parce que mosala moto ebengi ye. On ne peut pas ajouter et rajouter les insultes na place wana. Applaudir, on a qu'à encourager ya kobwakele ba fleurs parce que ake orevaloriser culture. Natala estati na ye, namoni na bacomédien wana ya bacôte d'Ivoire wana ya minene minene, tomonaka na télévision awa, bavandi na mama Top esika moko, baosolola, baoseka. En tout cas, esalenga bien, esalenga bien. Mama Top asitaka monene, mama Sara. Bato baolobaki mama Top avoyage po azwi mobali soki moto aferi, ngai nayebi te. Bango bakosaka makambo kaka nde bango balingi. En tout cas, j'encourage pas, naza maîtrise nango te en fait. En tout cas, na kolinga mingi noko Yams, tomeka mpe kozwa mama Top na émission mosusu, tomeka koyeba mpe mama Top mpenza au juste aza wapi et pourquoi, parce que biso mpe tokoloba kaka, mais toyebi mpe vérité te pourquoi mama Top ake Côte d'Ivoire. Nani abengisaki mama Top? Ake na moyen nini? Aosala combien de temps? En tout cas, bozela émission eza koya, prochaine émission nazoya ba mama Top, toya mama Top, ngai na noko Yams kaka na kati émission oyo. Alors, noko Yams, tozokende malembe malembe na suka émission na biso. Namonaki osalaki émission moko na Mamosika, mais émission yango, on dirait eboti mwa polémique, hein? Bon, en fait, ezalaki nga mama nazali na plateau te. Ya confrère oyo azalaki na plateau, nga azalaki juste na nsima ya caméra, natie caméra lokola caméraman, réalisateur, na kozwa vidéo. Justement, mama Moseka alobi place moko, alobi bayebisi ye, journaliste atuni ye, alobi ebongo soki okei poto oyo bolinga bokende, c'est fait que bokimi ndenge okoma. Mama Moseka akimi kuna, azwi mobali kuna na poto. Mama Moseka alobaki yango sans arrière pensée. Mobali aza kaka na poto te. Libala mpe abandaki yango, alobi libala ezali obligatoire te, mwasi nyonso ifa bala to mobali nyonso ifa bala. Mais vie de couple ezalaka bien. Moto mosusu akoki ozala aza na vie de couple, aovivre, akoma femme pleureuse. Mais mwasi abala mobala bien, akoma kotutelaka mobali na ye tolo chaque jour, kosalaka lolendo na loleso mobali na ye. Mais oyo babala mibala bien te, bakoma bafemme pleureuse. Par conséquent, ngai na kolinga te na vivre na foyer oyo mobali aolukelaka nga baproblème. Nake na divorce, abi na nga odivorce te, ozala wana, nakoma onuire na santé na nga, lobi nakufa. Mobali aza kaka na poto te, libala mpe eza kaka na poto te. Awa mpe mibali ya kitoko bazali, et puis ya bamoyen bazali. Donc naza censé kaka te ya kokende poto mpona koluka mobali na poto. Naza mpe kaka censé te ke fo navanda na théâtre mpona luka mobali na poto. Langage wana, juste mama Moseka alobaki. Après, namoni ecréé baémissionnette ebele, ekomi mama Moseka se moke na basœur na biso bazwi mibali ya poto, batie kutu sinon bango babimisi kutu ke mama Moseka abwaki wana, abwaki lile ya nda ya jeton, semblerait qu'abwaki sœur na ye vie ya jeton. Moi, je me suis posé la question, mais avec biso toréfléchissaka makambo ndenge mona bato nyonso te apparemment, parce que bato mosusu baréfléchissaka na longueur d'avance ya makambo ya mabe. C'est-à-dire, mama Moseka alobi na ye eloko oyo sans arrière pensée na question batunaki: okoki okima kuna te, ozwa mpe mobali kuna? Alobi mpe clair, abi mobali eyaka na poto te, libala mpe eyaka na poto te. Mpo kaka alobi mobali eya na poto te, libala mpe ezaka na poto te, nde ebimisika abwakeli vie ya jeton, abwakeli le ya nde ya jeton. Na idée nini? Na problème nini? Nde esika problème ezali. Il faut arrêter avec ces genres de comportement, ça vaut pas la peine. Bato baosalaka propagande na makambo oyo nyonso lelo ezaka ba deux fois deux fois. Ah? Mais oui, bato baosalaka makambo ezaka ba deux fois deux fois. Ba tika boye. Oui, moto aosalelaka bango baémission wana esi eza deux fois deux fois oyo mura. Ah, deux fois deux fois, oui. Il ne cesse pas ya kosalaka baémission. Ndeni mama bango. Namona mama bango kala. Donc vidéo oyo naloba eza papa na bango, eza papa bango, azali mobala mama na bango. Ntango baofunda nani, mobala nani, mais papa yango aza gérant ya hotel na bango na Makwala, soki ma hotel moko eza wana, soki Makwala, soki bref, na bakota apate Arume ba quelque part wana, bamuka banda kovanda sikoyo na Arume, pa bafolie, pa bababi, pa bakambala, banda kofutela wana. Et c'est fait que papa wana sikoyo ande waye moko koya kozwa mare na bango, soit mare bamuka, mare bamuka alandi ye kuna, parce que ye père yango azalaki gérant na hotel wana. Parce que mare bamuka ye moko anda obimaka na ndenge nsima. Akoti na hotel. Akoti na hotel. C'est comme ça. Yango moni ntango ye akei, bana batikali sikoyo bango moko. Liboso wana batiali batelemaka. Mama mo akoti na ye na lira. Bapedi bazalaka wana. Nde esika molimo ya mwana ekendaka, ekoti. Des fois des fois. Alors mwana ntango akotiki. Donc mama Amour ape irresponsable? Si, bon, je dirais pas irresponsable, mais aza responsable. Bon, les mots qui Ouais, parce que toloba nini? Parce que mwana alokoti éducation yango na balabala ti, mpo na ndako des fois aza te. Aza te na ndako, des fois te na famille, des fois te. Donc mwana moko kaka aza des fois, eza kaka ye na famille. Mwana sikoyo ya liboso ya mobali lisusu. Esopi. Pasi ya maternité. Donc en tout cas, mama Moseka, rien à voir na ba pensée. En tout cas, rien à voir na voyage ya sœur na ye Via, rien à voir na libala ya sœur na ye nani, Leya Ndaya, rien à voir. Alobi yango clair, libala ezali obligatoire te, mais soki esengi tobala, tokobala. Soki mpe esengi tobala te, tokobala te. Mais ezali eloko eza obligatoire te ke Leya ndenge oza wana, il faut kaka kobala, Yams ndenge oza na, il faut kaka kobala. Non, eza obligatoire te. Mais vie de couple, toenviaka yango parce que eza vie de couple ya bien. Il faut okutana sikoyo na partenaire conjointe na yo ya bien to conjoint. So okutani na partenaire ya mabe, okomi femme pleureuse to mobali pleureur. Justement, yango nayebisa bato tu tosandika bachoix bien. Libala ya nango obligatoire te. Mama Osika mpe abwakeli nde motu jeton te. Mais est ce que vie apaki libala? Oh, mais si on a biso vie aki libala te, aki libala. Oya su te. Alobaki yango na baémission na ye. Donc oya su te. Ah, oya su te, su te. Ya tiki, mais ya mpe nzoto ekoli, akei kaka. Wana nzoto ta bordure. Ah? Otutani ya mokie kota bordure ya gauche na wana. Nazonga. Eh, zongisa vola ya nzela. Otutani na bordure wana ya gauche kuna, zongisa vola na nzela. Bon, volet ezongi. Retour à Belgique, retour à Belgique. Kandi tomoni ye amankai biso, asali temps ebele mpe libanda. Akei, azwi presque 3 semaines s'il faut. 3 semaines, hein? Presque 3 semaines. Akendaki na début, non, 2 semaines. Akendaki le 5, hein? Oh, aumeli. Le 5. Aumeli. Aye lelo, ça fait 3 jours déjà depuis aza awa. Donc lelo dans le 24, le 26. Welcome Poutine à écriture. Un mot pour na Bellevue Kandu et puis aussi cette émission na biso pour que to ça la deuxième élément pour to ya mama top. Bon, Bellevue Kandi, la patronne Poutine de l'écriture, Mama Koma Komi. Et bon séjour à Kinshasa. En tout cas, on a gagné déjà ma belle Bakoko. Nayebi ke oye na bafilm ya sika, oye na bafilm ya sika nde oza wana déjà, abanda mpe ya tournage, azotourne mpe déjà. Donc azwi déjà élan na ye, azalaka yango na Kinshasa ya kosalela biso mosala. Motu mpasi elingi ezonga parce que trop de kotravailler, ça fait motu mpasi. Déjà azozonga, déjà aza déjà awa, bafilm mpe déjà ezotalama. Moi, je vous invite tous, eloko na kolobaka na bandeko tout ezali d'une manière à soutenir Bellevue, on doit regarder ces films. Pour soutenir Bellevue, on doit regarder ces films. Totala bafilm ya Bellevue, eza une manière ya kosoutenir Bellevue. Mpona kosoutenir bacomédien na biso, totala bafilm na bango. Mpona kosoutenir madame Bellevue, en tout cas, il faut vraiment totala bafilm na ye. Awuti kokotisa Indécrottable, eza film oyo eza écrit par ye moko madame Bellevue. En tout cas, je vous invite tous ya kotala film na biso na kombo ya Indécrottable, écrit par madame Bellevue. Merci beaucoup na structure mobimba ya Bela Production. Merci beaucoup na structure ya technique mobimba oyo basoutenaka, oyo batravaillaka na Bela Production. Merci na baacteur na baactrice congolais nyonso, bacomédien nyonso. En tout cas, non, soutenir bino parce que bo revaloriser culture ya mboka na biso. Place biso tokomaki te, bino bokoma, boleka, ce sera quelque chose de bon. Merci encore une fois la communauté congolaise. Ya Sylvie Njue, merci beaucoup. Ya Sylvie Njue Njoli yango nango ya losako. Merci beaucoup à Maman Carmel Moulumba. Joyeux anniversaire à mon ami Francine Moukouba, la diva Barbara. En tout cas, merci beaucoup. Na Mamita Dina. Merci en tout cas, Mamita Dina. Awa avec Kinshasa kala mingi. En tout cas, tozana awa tokolia makayabu na restaurant. Merci. Joyeux anniversaire aussi à Laurette Mansanka. Laurette Mansanka, une grande dame dans notre pays, elle s'appelle Laurette Mansaka, c'est-à-dire Laurette Essengo, Laurette la joie, qui dit bonheur à toi, longue vie à toi. Nzambe abomba yo, abakisela yo ya ebele. Merci beaucoup aussi na bandeko tout bazwi libaku ya kolanda biso. Oyo abeti libaku alimbisa, mais totuti mpe ba audio te. Juste kaka na suka nde volet etengami mwa moke, mais tozongi na biso deya na nzela. Merci beaucoup na bandeko tout bazwi libaku ya kolanda biso. Voilà. Merci beaucoup na bandeko nyonso tout bolandi biso na Top Max officiel et puis na Sarah Tola télévision. Retrouvons-nous dans une autre mission. Au revoir.